Wata tobetele maboko na stade. Héritier na babercy babetele maboko. Héritier bongo ana mboka na ye moko de Marti. Wata akoconfirme biso na stade de Marti. Wata confirma siko oyo azoconfirme ye moko na stade de Marti. Mpo bato ebele baozwa Wata lokola babina file te, bato ebele baozwa Wata lokola barobino te. Wata aza Wata. Wata aza génération ya baFerre Gola. Wata aza génération ya baFally Ipupa. Bayuma balobi trop, bayuma balobi trop mpo na concert. Bato bakomi kobanga kokota stade, bato bakomi kobanga kokota stade mpo balobi ke baconcert na bino ya stade bokoma koboma bato, bokoma kozokisa bato, bakoma koyiba bato. Maintenant, assuré bino ke façon tomoni organisation, façon ceinture ya Wata, ndenge bakoprépare concert oyo, moto ekopela, makala nde ekomata, makala ekomata. Donc makambo eza mabe mpo na concert oyo ya Wata. Wata baza lokola bato baza mokolo, mokolo, papa mokolo, peut-être mwana 40 aboti siko nde na retard. Ali bandeko balandi bino, bato kolandaka biso de partout sur votre chaîne Front Commun TV. Nayebisaka bino ke chaîne etikali moko epesaka bino baactualité tout bolingaka. Oza moto ya sika, kobosana te kos'abonner, partager mpe balien ekosala vraiment force, ekopesa biso force. Surtout bacommentaire na bino, basuggestion na bino, toza nango vraiment besoin. Lelo na kobwaka motu te mpo na kanda préparation ya décembre oyo, le 25 décembre oyo 2021 22 oyo. Préparation nango mpona concert ya Wata eza mabe, eza vraiment mabe. Préparation ya stade, ah, Wata obeta stade de Marti. Wata akoconfirme biso na stade de Marti. Wata confirma siko oyo azoconfirme ye moko na stade de Marti. Mpo bato ebele baozwa Wata lokola babina file te, bato ebele baozwa Wata lokola barobino te. Wata aza Wata. Wata aza génération ya baFerre Gola. Wata aza génération ya baFally Ipupa. Wata baza lokola bato baza mokolo, mokolo, papa mokolo, peut-être mwana 40 aboti siko nde na retard. Bawata Wata wana, Wata tobetele maboko na stade. Héritier na babercy babetele maboko. Héritier bongo ana mboka na ye moko, ana mboka na ye moko. Donc Wata azoconfirme biso le 25 décembre, biso tout na stade de Marti. Bato tout balingaka Héritier Wata na be tozala na stade de Marti, po concert wana ezaka te ya bafani ya Wata. Concert wana ezaka te mpona baspiritas. Donc concert wana eza mpona bana Wenge, eza pana mpona bana Maison Mère, Wenge Maison Mère, eza mpona bana ya Wenge BCBG, eza mpona bana Wenge tonyatana ya nyatana, eza mpona bana Quartier Latin. Donc eza concert ya bana Congo mobimba. Boyaka na mpona kosoutenir l'événement, na événement oyo ya stade de Martyr. Héritier Watanabe, bayuma balobi trop, bayuma balobi trop mpona concert. Bato bakomi kobanga kokota stade, bato bakomi kobanga kokota stade mpo balobi ke baconcert na bino ya stade bokoma koboma bato, bokoma kozokisa bato, bakoma koyiba bato. Maintenant, assuré bino ke façon tomoni organisation, façon ceinture ya Wata, ndenge bakoprépare concert oyo, moto ekopela, makala nde ekomata, makala ekomata. Donc makambo eza mabe mpo na concert oyo ya Wata. Nazalaki na répétition, natali ndenge bana mai bakoyemba, natali ndenge bana mai bakoprépare concert na bi te. Wata makambo ndenge balobaki, Wata lie ye, Wata kolia ye lisu na concert. Wata lie ye, Wata olia ye na concert. Wata makambo, Wata kolia ye na concert ya stade de Martyr, olia ye oye babetaki stade. Wata kolia ye na concert ya stade de Martyr. Wata nde makambo 2023, makambo 2022, makambo yango. Wata alinga bana daya na makambo ti 2023. Bapimelaki Wata visa, bolobelaki trop. Bino mpe bobeta stade de Martyr. Unité de mesure ekomi stade de Martyr. Ozala jeune, ozala mokolo, beta nde stade de Martyr. Unité de mesure ya motu tout ekomi stade de Martyr. Wera na JB baconfirma stade de Martyr, bayo confirma ngo so ensemble na bango tout. Moko moko aconfirma stade de Martyr, bayo confirma na ensemble na bango. Stade moko te ekokokana na stade oyo JB na Wera babeta. Stade de Martyr moko te ekokokana na stade oyo Wera na JB babeta. Mais bavie boye bapeke bapeti mpe bakoya. Wata akobeta défier mutu te, mais atie libaya na stade. Wata défier ne mutu te, mpo bato ebele bakolobaki mwana wana Wata alinga atia stade de Martyr po adéfier Wata. Défier mutu te, azobeta etange Congolais tout, etange musicien tout atiaka libaya na événement monene. Wata atie libaya na stade de Martyr. Bavie na biso bakozala na baDavid Mangaya, bavie na biso baDavid Mangaya bakozala na bavie na biso Dirkaba Mayele, baVital Kamerhe bakozala wana, le big boss ye moko, babig boss ye moko, ve na biso Gombe na Gombe, Daniel Masaro bakozala. Mama na oyo eza concert mpenza ya bapatron. Concert ekozala concert ya bapatron. Concert oyo eza concert ya bashege te, eza concert ya bavoirie mpe. Wata ye moko dia alobaki diake concert na ebi eza 2500 VIP, $100 nde tomesana. Concert oyo bakobwaka billet te, billet koteka, mosombi billet na yo. Oye okoti na stade, olakisi, okoti ofani po degré sécurité kozala na concert wana, tolukela yango nkombo. Degré sécurité kozala na concert wana, toluka yango nkombo. Naoyeba te jour wana nakokende na nani, po nayebi te ke car na nga kutu nakomema ni policier nini, nakoka nga moko car kutu nakokende noke makulu, mpo nayebi ke degré embouteillage ekosalema na niveau wana nano esalema na baconcert to bajeune. Donc félicitations na toi, Héritier Watanabe. Album déjà ebeta, déjà olia bango. Tozwa tomoni deya basapeur ndenge bakoyemba mpo koma lokola Héritier Watanabe ekozwa yo temps, mpo koma lokola Boss Live ekozwa yo temps. Donc mpo koma lokola Héritier Watanabe ekozwa yo temps, mpo koma lokola Boss Live ekozwa yo temps. Bato ebele bakoignore, bato ebele bana badoute contre Héritier Watanabe. Est ce que concert ekosimba? Est ce que akobeta? Est ce que tozobeta le 25 décembre? Wata akobeta na équipe mobimba, mais concert tokopesa Héritier Watanabe, Boss Live, concert wana ntango koya, mposa na biso bakongole ezali toyokaka Gombe na Gombe te, toyokaka album Mi Ange Mi Démon, toyoka babiloko wuta nango na Maison Mère, toyoka bagiroge omitungisamaka te, so babiloko no ya kala, toyoka bamima babiloko no ya kala. Donc tozwa mpena temps, tokoti mpena concert, kobetela biso 2 heures du temps te lokwa bato mosusu, kobetela biso 3 heures du temps te. Goga mata concert no 5 15 heures oza dia na podium, 14 heures balance déjà, ata 6 ata 10 heures balance déjà, 14 heures omati déjà, mpo eza ndule, biso toyene ndule. 14 heures obandi deya ndule ti ba 19 20, tokende na biso, mpo toye nde ndule, toye ndule spectacle, toye ndule spectacle na plein. Toyebi deya na plein kotondisa. Oza na makila bana Wenge ti, oza makila baveno bawenge, Jibe na Wera Adolphe, Jibe na Wera Adolphe, nani, Blaise Bula, bave na otu wana, wana makila na bango. Donc toyebi ke Wata okobeta na yo plein na stade, mais toyeyaka, tokoya nde mpona spectacle. Ezoki eloko eza très important, biso tokoyela stade eza mpona spectacle. Toyaka te toya mpo toya otala Wata, toye nde mpona spectacle. Wata toya, tokoya mpona spectacle, tokoya mpo betela biso nde spectacle, nde ezala spectacle, nde ezala wana. Donc Wata, soki obeteli biso spectacle ekozala bien, mpo toya baconcert mosusu à part JB na Wera, baconcert oyo uti olanda oyo, toye spectacle eza te, toye concert spectacle eza te. Wata, biso tokoya mpona spectacle, tokoya mpena toyoka Wata oprésente biso oyo kombo na ye boye, guitariste na nga kombo na ye boye, drummer na nga kombo na ye boye, animateur oyo kombo na ye nani. Po Wata, bamisusu baprésente biso ata bamusicien te, mpo bamusicien ne bana impact te. So moi na orchestre baoprésente bamusicien te, so bamusicien bana impact te. Président ye moko abangake oyo so na présente, population ayebi ye te, oyo so na présente, bayebi ye te. Présente biso bandulemane, tokosepela mpe na concert wana. Wata, Boss Live, bakobosana te, bapeti no mpe fo baza na concert wana, bapeti na yo lokola bagarli garve fo baza na concert wana, fo bango babeta enlever le rideau wana. Il faut basa Marino mpe fo babeta balever le rideau wana. Ino subi pa apeti na yo fo abeta mpe enlever le rideau wana. Nani so akangama asu mingi na Wata? Nani? Bino File. Bon, Bino File kutu pangi na ye, Bino File pangi ya Wata, kobosana Bino File te. Wata, Bino File apangi na oyo mpe fo azala na abeta lever le rideau mpona mpe promotion na bango. Mpe nani lisusu tokozwa awa? Mpe bamusicien bakoma ebele. Nani so alobelaka Wata malamu? Angelos, toyebi te. Angelos azalaka na mboko, fo Angelos mpe alobelaka Wata, toyebi te so Angelos azalaka na mboko. Nani su? Bamission mpe ya baimpoli nde baya ebele na mboko, impoli nde baya ebele. Nani tu Wata kotia mpe abetana? Robino, so olingi mpe osoli na biro, oyobeta lever le rideau ti oyo obeta lever le rideau. Robino, so osoli, oyobeta lever le rideau. So osololi, oyobeta lever le rideau, po Bina Fila kobukana te. Bina Fila astar, abukanaka te, aza mise mwa, azalaka mwa humble, mwa simple, akobukana te. So Wata abengi Bina File mpangi, yaka beta lever le rideau, akobukana te. Petit na yo mpe mbeyambeya fo abeta, petit na yo mbeyambeya, DJ mbeyambeya, DJ na biso achango fo abeta. Bana basi bakoma bambeyambeya, ye mpe fo abeta na esala bien, ekosala bien. Goga, bato na yo, bapeti na yo wana fo babeta, bapeti na yo wana fo babeta na concert wana. Bapeti na yo wana, surtout Gali Garve na Samarino mpena Buna File na okosengela bato wana bafo babeta, po ino subi, peu importe akoya na ye te. Bon, ye mpe bamakambo ne mpe mosusu, mais fo azala kaka mama na bango, fo azala mama na bango Rebo Chulu, fo azala, mpo bayeli biso mutu moko boye, mutu moko boye toyeba ye te na miziki, akomi onga koko na bango, mama toyebi ye te. So toyebi nde Rebo makambo yo, soki oye, soki yo vani, soki yo nani, toyebi yo te, boza na impact te. Obeti stade fini, yo eza baplace mosusu bakobenga mpe production, oye na yo mpe te, yo obule lokola esala orke ye nde mpo ekunda yo. Ok, nde mpo ebebisa nde carrière na yo. Mais biso ya mise toyebaka te, tomoni kaka nabeta place wana. Ok, ye nde mpo eboma yo, esilisa carrière na yo. Vani Morgel so evandi nani, toyebi yo kutu te na misika ya Kongo. Osala nini? Oyemba nini? Mais olingi ose compare na Rebo Chulo. Rebo mpo otyoka te, mpo Rebo ya mama na bino aotyo opeka te. Goga Boss Live, bengela biso bato baza itili babeta na concert wana, surtout na concert wana hymne national oyo bato tu mikolo oyo baolanda eza Demi Dieu. Demi Dieu eza lokola hymne national mpo na concert wana. Toya nde toyoka banzembo ya solo, toyoka ba Demi Dieu, toyoka bagombe na gombe, toyoka ba DDD, toyoka balakariote, banzembo eza ebele. Tokoya toyokana, toya mpena toyoka surtout banzembo noyemba na Maison Mère. Wata, faut kotela biso na champ wana Héritier, Héritier, mpo toyebi babiloko kobeta. Miel de Son, ngonga yango oyo obenga masa na yo, abenga mpo na enlever le rideau. Miel de Son, kobukana te mpangi na munu. Benga Héritier Watanabe, abenga mpo na obeta enlever le rideau. Boss Live, mpo na concert na yo, tala presse, tala prena presse, tia misu no na presse, po biso tozosala promotion na yo. Goga, tozosala promotion na yo mpo na Stade de Martyr. Tala biso, tolingi tozwa bina bainvitation ndenge misengele, mpo baconcert mosusu bakoma onéglige biso presse. Bango baa badanger, bango déjà basala bango boye, bakoma onéglige biso presse. Mais oyo ata yo, toyebi yo ozala motema mpe bolamu, ozala motema ya koyoka mpasi ya baninga, mpo oyebi bozwi ya pasi, ayebaka mpasi mpe ya baninga. Toyebi ke wata yo mpo oza moto oleka na mwa badifficulté, toyebi mpasi ya baninga. Je pense que soki tozwi presse, azwi mpena bainvitation, ekosala vraiment utile. Tolingi na concert na yo wata, bato oyo bafinga presse, oyo elobelaka yo na ndenge mabe, baya te. Bosalaka nde ji basala mokolo wana na concert, akota te. Ah, tokotangela mpe nkombo ya bajournaliste, nkombo ya bato faut baya concert wana te. Mais wata, tosengi organisation, bato bakoorganize concert wana, baorganisateur balite makasi mpona organisation oyo osala vraiment bien. Tolingi concert na yo wata, bato bakufa te, bayiba basere na biso te, bato bazoka te, bato bakanga mpe na baétouffement te. Donc concert wana wata, il faut tomona bacroix rouge, faut tomona bacroix rouge, faut tomona baambulance na concert wana, po toyebi ke so moto azoki, moto akwei, croix rouge azwa ye, amemi kuna, basoigne. Po concert na yo aloka finale ya Coupe du monde, concert na yo aloka finale pene ya Coupe du monde, concert na yo ekozala plus ke kutu combat ya Ali na Foreman na Kini. Concert na yo ekozala plus ke Ali na Foreman na Kini. Babeti Stade de Martyr, basali eloko ya malonga te, babeti Stade de Martyr mapapa na mapapa. Yo soki oya mpo confirme biso, tozala na vraiment mpona kosoutenir yo, la Pulga Cosa Nostra, Héritier Watanabe, dernier fils ya Wenge, dernier fils ya bana tu ya Wenge. Quant à moi, terminé, je dis merci na bino bato bozalaki wana mpo kolanda biso. C'est Franc Comet TV. Oza moto ya sika, kobosana te vraiment kosabonner, partager mpe balia. Banimero na biso eza vraiment na sur na so olingi obenga yango, contacte nga mpona basuggestion, mpona baconseil. Numéro na ngai eza +243 81 04 26 094, +243 81 04 26 094, +243 81 04 26 094. Soki obengi, okozwa nga moko Jonathan Kanga. Merci mpona baconseil na bino, surtout mpona basuggestion, toza ngo na vraiment besoin. Banimero na biso mpe eza na si wana, soki obengi biso, okozwa biso. On se retrouve la semaine prochaine mpona baélément na biso mosusu ya sika.